Diana nayokaki kaka ndenge asali crise, bakendaka nde na hôpital, il paraît AVC, des choses pareilles. Masolo ebele ebetaki autour nango et puis après naye koapprendre ke atiki biso. Bato ya théâtre bazokufa trop, mais après baza mpe ebele. Mais ce n'est pas une chose à encourager, surtout que na monde na bango tokomi oyoka lisolo ya poison ezobetaka mingi oyo ezosala biso mabe. Omona bena mutu alali, alamuki, ye moko mpena apublie ke nde naza boye, naza empoisonné. Wera n'a rien à prouver, Maison Mère nde esila. Oh. Niance eza wana parce que bato déjà balingi na bango musique ezonga, bato déjà baza d'accord, il y a rien comme à contredire, sauf que Boketshu peut osala babuzz na ye mpo YouTube efute la fin du mois. Héritier aza musicien ya Maison Mère et c'est bien, mais ntango babandaka intervention rapide, Héritier azalaka te, donc ça ne dérange pas soki aza te. Et voilà, fidèles amis internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de la biso. Mesdames et messieurs, pour ne pas me votre humble servante, la celle c'est Zaïna. Merci pour la confiance et fidélité. Abonnez à tout ya Frog TV, donc merci pour la confiance et fidélité. Vous avez toujours pour s'abonner. Et ça, soit bien wapi, quand ça la nous ça qui toko bosenga biso. L'autre dans moko, eh bosenga mi bolinga mingi na mambo boye bien Jérémy Yoka. Eh ba bi mo mobala loba bien ça la musani kitoko makasi tozanga to meka pe sur l'actualité. Vraiment ebele. Eh mambo ebele, Zénith de Paris, koto Dynastie, koto Harmonie, affaire Egola, koto Casino de Paris, koto Kofi Olomide U Arena, donc mambo eza vraiment ebele to sur l'actualité. Mais avant nazwa ye, na profiter napesa un grand merci na Dieu merci Ndombasi, grand merci à Rick Lukok, mon vieux depuis Brésil, non zela ben laissez tikala te c'est lobi, non zela déjà nani mon vieux nani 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 mais je vais vous dire Kalunga, je dis un grand merci à Grâce Mombaya babifi alemba voyage lemba lemba tongo fia mwindo kwa nga, donc na lelio babe Chris Canard mobala pembo abendanga kitoko bosepelani makasi. Bosabonner massivement na chaîne na bino Frog TV, malonga makambo solo malonga bosepelani kandi tomemela bino. Chris derrière la caméra soza même langage fongoli yanga bendela ngai vraiment invité na ngai lelo Jérémy Yoka. Bonjour Jérémy Yoka. Ouais, bonjour maman, et puis napesi mbote na bato nyonso balanda biso. Voilà. Bonne santé? Ouais, nzambe asala biso grâce, hein. Et oleka dongo dongo na mwa mbisa okauka na fufu, omeli mai, olala, olamuki na bonne santé boye, donc ça va. Oninga dongo dongo mingi? Wana nalinga dongo dongo tosi. Non, repas bien, mbisa okauka. Na mbisa okauka. Bio mpenza. Boni lelo toza na sango ya mawa moko ya bandeko na biso ya théâtre auta ya kotika biso na nkombo ya Diane Makila. Lelo corne euti kobima na Saint Joseph, amemie na cinquantenaire. Un mot par rapport ya famille na ye, bandeko nyonso basala ni mosala moko. Bon, na représente bacondoléance na famille na ye et puis na bacomédien mpe na bandeko balingaka théâtre. Et Diana nayokaki kaka ndenge asali crise, bakendaka nde na hôpital, il paraît AVC, des choses pareilles. Masolo ebele ebetaki autour nango et puis après naye koapprendre ke atiki biso. Eza mpasi kobungisa motu, surtout motu oyo mpe azalaki na talent ya kosala likambo x ou y na baœuvre na ye. Ateyaki mpe bato na baœuvre na ye, asekisaki bato, adestressaki mpe bato. On ne peut que dire qu'il repose en paix et que Nzambe alola akanisela ye. Bato ya théâtre bazokufa trop, mais après baza mpe ebele. Omoni na mboka bamenuisier mpe baebele, bamenuisier mpe bazokufa, mais bango eyebani te mpo baza bamenuisier. Batailleur mpe bazokufa, eyebani te mpo baza bavedette te. Donc bapêcheur mpe soki ekotaki Ngabo, ezo pêcheur moko akufaki na Kingabwa, mosusu akufaki na Maluku, mais ezoyebana mingi te mpo baza bavedette te. Mais ce n'est pas une chose à encourager, surtout que na monde na bango tokomi oyoka lisolo ya poison ezobetaka mingi oyo ezosala biso mabe. Omona bena mutu alali, alamuki, ye moko mpena apublie ke nde naza boye, naza empoisonné, mais tomoni na banzela aotambola tambola. Yo oza na poison, okende hôpital, mais otia biso na Facebook. Donc je pense que ezosala mpena mwa crédibilité te sur bato. Jérémy Yoka, merci. Ba bainternet nyonso balanda biso, tokotona mambu na ya Werrason. Werrason okekobeta na Zénith de Paris. Tomoni abengisi bainvité ebele, mama Mbili ya Bel, tomoni lelo vieux Josar. Toyebi te mpo na yo eza nini, eza concert ka bamona ekala. Bon, toyeba phénomène wana te, yo oza mieux place oko expliquer so na mambo eza na ndeni. Non, je pense que Werrason azobeta Zénith pour la cinquième fois. Abeti yango deux fois, doublé. Donc a doublé yango deux fois, on peut utiliser ce terme. Et maintenant azobeta moko, il a voulu partager succès wana na bato nyonso. D'abord alingaki ezala na bana na ye. Tout le monde a déjà la répétition, Fabregas, tout le monde a héritier Watanabe. Oh, déjà, c'est plus sûr, bakozala. Et puis peut-être il y aura d'autres au Baroya. Maintenant, et maman Mbilia Bel et tout, Werrason veut limiter en fait la musique na biso. Mais bamiso babia sila na ye déjà, banani babetela ye? Ntango yo sisi Wera mpona aleki ye, aza Wera, il n'a rien à prouver. Wera n'a rien à prouver. Maison Mère nde esila. Oh. Nias eza wana. Maison Mère esila, mais Werrason reste le roi de la forêt. Quand on parle de Maison Mère aujourd'hui, il y a une seule personne ou un seul artiste et autre, Robert Maboko, s'appelle Papi Kakol. Ozomona. Mais après, il y avait Nicodème, qu'on pouvait aussi parler de lui. Oyo, position ezoyebana te, alongwe, aza kaka, ake wapi, nini yango, ezoyebana te. Maintenant, Maison Mère nde esili. Po nini yango basali sikoyo ye asalaki te. Il est le roi de la forêt. Donc c'est ça quoi. Mais ndenge omoni ya concert wana Zénith de Paris, omoni nango ndenge omoni bafan bana Poto bayamba yango ndenge? Non, concert bato, il y a pas que Zénith de Paris, mais ba concert nyonso eza na Poto, bato baza prêt ya kokota yango. Parce que bato déjà balingi na bango musique ezonga. Bato déjà baza d'accord, il y a rien comme à contredire, sauf que Boketshu peux osala ba buzz na ye po YouTube efute la fin du mois. Tolamuki, tomona alobi Zénith de Paris ebetani, baconcert wana mwa mbutu. Te, eloko eza te. Bato baa mpenza prêt ya kokota, ya kosomba babillet. Il y a seulement Boketshu Premier osala babuzz na ye. Bon, et puis ya mwa 4 noko mo beta mosusu mwa nzala mpo na landa ye moko alobaki o Wera amutu na nga, me nalobai na ye avant abeta fo tovanda tosolola, tosoli te, bosola mpo bapia mbongo, nzala. O nzala. Me nzala te. Donc bandeko tu ya Poto baza déjà d'accord, concert kobeta, bafuta babillet na bango, voilà quoi. Ok, wana da todéveloppe kitoko. Tokota so masolo ya Ferre Gola. Ferre Gola, Dynastie, Harmonie, omona wana ndeni? Non, voilà, déjà eza c'est l'album oyo eza le plus entendu quoi. Bato tu baozela yango, bato baocalcule, toyoka Ferre aopose voix place nini, Mabiala okotela wapi, dega Gilles eta odusola kote nini, aja na koya kote nini, Emelia, Emelia na kati ya disque wana, Emelia aopesa angle nini, c'est le Oscram, Monsieur Poutine na Spoon Makitonche baosala ndeni. Donc tu vois, eza déjà eloko eza bato baosela makasi. Et puis après, il y a ce qu'on appelle Harmonie, oyo déjà kombo nango ezoloba tu. Mais Dynastie na kati oyo moma aloba te, présence Héritier eza te na kati. Héritier aza musicien ya Maison Mère et c'est bien, mais ntango babandaka intervention rapide, Héritier azalaka te. Donc ça ne dérange pas soki aza te. Ah. Oh, yo bisanga vocal Héritier na intervention rapide. Bayemba na vie na ye Ferre Gola. Oui, bayemba na vie na ye Ferre Gola, mais ici on parle de, donc Héritier peut venir ou il ne peut pas venir, ça ne va pas déranger parce que intervention rapide n'était pas là. Il n'était pas là. C'est pas un problème. Donc, il va être là s'il veut. Comme il ne peut pas être là, ça ne pose pas problème. Parce que tant où intervention rapide esalemaka, il y a te. Ici, ce sont des garçons oyo bayembaka intervention rapide, ba camarade ya Ferre. Il y a leki na bango. Il faut faire même ba camarade na ye. Eh, bacamarade ya babenga nyonso bato basila, bango babenga mwa bongo. Si oleti na sila. Emele basila, banani bakundama, bapoto baza ebele wana, bababi ndombe do baza bango ebele. Sikoyo neti babi ndombe, pondelaka motu mwa mikolo aleki na oyemba. Baza na makambo lisusu te. Makambo elingi oloba nini? Makambo succès wana. Toi, tu vois, babi ndombe asali disque esimbi te. Yo omona mpena babi ndombe osala album esimbi te, babi ndombe. Il faut tosala toyembaka yembaka pampamba, bolali bolamuki, abimiseli omo boye, après 3 mois bosala yango. Baza ebele, je protège les noms, je protège les noms. Eza bato mosusu na bena otanga so kombo na bango te. Ti mpena omona okufi nde bembele nalobeli te. Tika boko Jérémie, yo kasi bongo mabe. Te, baza mpenaki, eza na bagarçon, eza na garçon moko nalobaki ye tia okufa na bembele na otanga kombo nango su te. Oza comprendre? Parce que tu es impoli. Donc omona garçon moko, eh, ah, Nzambe na ngai, petit wana abikaki na mbata moko, nayebisi yo niveau na ngai nabeta mwana wana. Bon, en fait natiki kaka lokwa natiki tia okufa aotanga so kombo na ngai te, nga mpe na otanga ye te, na ebembele na olobela te. Donc voilà quoi. Mais tomoni présence mpe ya Eboa na kati déjà. Eboa Lotin, c'est mon chanteur, hein. Eh, bomoni Eboa Lotin azali e garçon oyo bafere bafuli bakei avant bakenda, avant balongwa maison mère, babimisaki déjà Eboa Lotin, garçon moko ayaki na couleur mosusu, aye na eyembeli mosusu or oyo ezalaki na kati ya Wenge. Et voilà, donc kozala na ye esali mpe biso bien. Nayoki mpe J3 kozala. J3. Ah. Galiano Élégance akoyemba. Lacoste. Aseni. Présence na ye ti sikoyo, bafan baozela. Bon, je crois akozala, akozala na ye, eza bord ya master na ye ti Ferre aza master Lacoste. Ozo comprendre? Donc c'est tout à fait normal, aoya na ye, baoyemba na bango, c'est pas un problème. Je pense que aofinir par koyemba. Eza disque eza na studio, na esili te, na esili te. Dynastie ya Matata bo harmonie, harmonie ope selon comment? Eza siko disque oyo Ferre akobimisa bagarçon moko azalaka wana, komona ntelele mwana nayembaka na niveau moko oza na idée te. Donc il y aura des chanteurs oyo Ferre azodécide asala bango ndenge asalaka ba bandeko mosusu, banicodème. Et il a maintenant décidé ya kosala baartiste na ye moko, tokosanti mpena ke différence ye nako. Mais évolution ya musique lelo monono ndeni? Est ce que tomata kaka bien, tozonga? Musique na biso ezomata nango, ezomata, mais ezokende mpe aire moko na kokufa. Na ndeni? Comment? Ouais, très bien. Comment na kokufa? Parce que il y a des gens oyo bazokanisa bayokaka musique libanda, bamboka libanda eyokaka rumba te. Il y a des gens qui se trompent comme ça, ke mpo bayoka yo, il faut beta R&B, rumba te. Mais on peut komi mpe mingi bakoma obeta yango beaucoup mpo mwa bayebi mwa gaz, mwa basuccès, mwa makambo. Te, succès, Koffi Olomide asala succès. Namona motu te abeti R&B asali succès libanda koleka Koffi, aza te. Koffi asala yango kaka na rumba. Papa Chéri, le roi de la forêt, batondisa bastade na Afrique awa boye na rumba, na musique na biso. Donc bato bazolinga baétouffe musique na biso bango moko. Oyo eloko bato bazoyeba te, soki obeti nzembo ya baaméricain, oyemba mpena na anglais, mais américain oyo koloko oyemba na kitetela. Oh. Bongo nde. Obeti nzembo na style ya bafrançais, oyemba na français, bafrançais bayokoloko oloba lingala. Sadi tosala baœuvre na bango bien koleka biso te. Mokolo bako ose kobeta rumba, bakokutana mpena ke non, ezalaka na Ferre moko abetaka rumba, ezalaka na Fally moko abetaka rumba, ezalaka na Bill Clinton moko boye aza wana. Donc obeta yango koleka bango te. D'où biso togarde œuvre na biso. D'ailleurs Monusco auti kokomisa yango patrimoine national. UNICEF, très bien. Mais comment voulez-vous biso moko tozo comprendre te, ntango mokili ezo comprendre ke bato oyo bozwi eloko moko, bokolisi yango, bosala yango bien, bosala yango bien, sikoyo biso moko tozokima, biso tozokenda na kilibanda oyo tosala yango koleka bakolo nango te? Donc na pwana nde tosala lokwa tobima musique na biso. Mais tu vas voir les gens qui nous défendent comme ba Bill Clinton, ba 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 Robin PR, moi azalaki nano na babiloko na ye ya ba générique pene ya seben wana. Tu vois que eyosala biso bien parce que biso tozali ndombolo et puis rumba, c'est notre musique, tokobungisa yango te. Mais nzete ya Robino, ça va? Nzete ezosouffrir mwa moke, hein, par rapport ya ba œuvre to asala. Nzete ezosouffrir apparemment, nayebi te so eza problème ya promotion ou quoi, mais je pense que ozwa elan nango moke moke, ezokenda. Mi ange mi démon, Héritier. Suka na album, meilleur album eza nga na obenga meilleur album. Omoni, eza disque oyo ebimaki date moko na ya Fally, eh? Disque ya Fally Ipupa Dicap la Merveille esali succès koleka Mi-ange mi-démon, mais Mi-ange mi-démon eleki yango na qualité ya banzembo. Ozo comprendre? Sikoyo biso nyonso fo topesa yango mpe maboko mpo ekóma mpe na succès wana. C'est très important parce que Mi-ange mi-démon, soki ovandi mpena oyoki boye, ozo comprendre mpena ke non, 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 mwa mobali oyo atravaillaki. Ah, Héritier, coup de chapeau. Asaki mosa yango na biso badisque etikalaka, eza badisque ya moto ya moto moto te. Tu peux imaginer, premier album Héritier esalama na 2014, je me trompe, je crois 2014 ou 2016. Ça va faire 4 à 5 ans po asala deuxième album oyo lelo evandi, evandi, eza badisque oyo kobunga lokola na mopepe te. Donc vraiment, Mi-ange mi-démon, moi je salue l'artiste, hein. A travaillé penza, Héritier Watanabe, coup de chapeau, félicitations pour la œuvre. Mais mpo na bamisani oyo na bakundami baoyokana te, mpo Déplique mpe auto obimisa. Te, Déplique, ça va, tika auti obeta bord mwa tembe na tembe, deux fois te, tembe na tembe, mbanda tata dedededede, tembe na tembe. Eh, donc ça va quoi. Et puis aosalela omona Blana, naosepela makasi. Blana baosalela omona na Déplique wana, tokopesa yango maboko mpona promotion ekenda mosika quoi. Bon, miel de son, ye pa bimisa préambule, mais on dirait Nga nasepelaki na qualité sikoyo nde ya banzembo na ye na couleur. Sikoyo Miel, on dirait il faut kota promotion bien. Aosala baœuvre na ya kitoko, mais on dirait promotion eza mwa likolo likolo. C'est comme s'il n'est pas entouré des professionnels. Il doit se faire entourer, parce que musique etambolaka ndenge nini? Les chanteurs, c'est seulement chanter. Après okoba banzembo na bakomela bango banzembo, après arrangement era tosala bango arrangement nde mwa mpenza na bato bayebi promotion, basala bango promotion. Maintenant il faut s'entourer na baprofessionnel oyo bayebi kosala promotion, bakokomisa yango plus loin. Ndenge namonaka Héritier Watanabe asentoura na bagarçon moko lokola ba Francis et puis ba ba ah, masara yango komona ekimi, mais voilà, asentoura na bapro. Donc voilà quoi, badadi Mola, ba Francis Libaya. Dadi Mola. Voilà, donc asentouré na bato oyo bayebi cope wana, basalela yango bien et ça monte petit à petit. Déplique nani, pardon, bina filé, ye mpe ça va côté na ye. Nayebi ye te. Oyebi ye te? Nayebi ye te. Full Boss. Nayebi ye te. Ese oyoki te? Ngai nalobi ke nayebi ye te. Siko ngai na biso nayebi mutu te, bando oyebisa ngo Full Boss. Ngai nayebi mutu toyebaka boss, le boss de boss na musique, c'est Adolphe Dominguez. Après Adolphe Dominguez, toyaki na Full Boss, c'était et Didier Lacoste. Et puis oyo ozoloba na, je le connais pas, nayebi ye te, kobetela nga lisolo na ye te mpo tozala bien. Et voilà, ça va, comprenez, là, j'ai mis au cabot, comprendre alobi. Bon, maestro Fabo, maestro Fabo. Fabrigas oyebi ke lokolo ah, Fabrigas, oyebi ngai nayebisaka Shomi kokota na orchestre Fabrigas te. Oyebisaka ye bongo? Nayebisaka ye bongo, nayebisaka kokota kuna te, Fabrigas afulo te, onéglige yo. Mais musicien moko alongwa na ye mpe na Light Music ayebisaka nga te, Fabrigas amuta méritocratie. So oyebi akosala yo ibato, moto ayebisanga bongo e namona mpena ke Shomi aya laka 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 laka. Et puis lokolo nayebi soki confinement, Fabrigas, confinement oyo, soki bacouvre-feu oyo, moto adestresse biso c'est Fabrigas. Badirect na Facebook ota mpena boye boya ba 2000 et quelques personnes na Facebook bolanda motu moko. Donc Fabrigas, en tout cas félicitations, lokolo esali biso bien. Et puis tozela concert na oyo ya double mix, tozela concert na oyo na Lyon wana, tozanga te quoi, parce que oza pena artiste oyeba. Puis azongi, moi ce que j'aime chez Fabregas, alingaka bato bien. Po ya bato mosusu ozongi bongo, ozongi afini yo mbaa moko. So yamba do mpena azongi, batiki ye so lokolo ezalaki kaka lokolo lo baosaka boye, to yamba do ya change yango lisusu ya elengi. Donc voilà quoi, donc esalinga bien makasi. Ok, kitoko. Mais kilelo mpe ya waze komonaki yo ndeni asangisi asangisi mwa ba Non, nakomelaki ye personnellement, nayebisi ye oémerveille biso, osalinga plaisir, omemi biso esika tobandaki kokanisa te. Et puis donc Félix Wazekwa aza bon, bawazekwa baza bato qui n'ont rien à prouver. Eh, Wazekwa olakisa biso neti Wazekwa alakisa biso nini mpo asala nyonso nini nyonso toluka. Donc aza déjà danger, baœuvre na asalaka eza déjà kitoko, akomaka banzembo ya kitoko, aloba baparole ya kitoko makasi. E yango moni na kati ya eloko wana nakangaki phrase moko alobaki: Satana, Nzambe akabwana mpo na salaire te. Eh, bawela mbongo te, bawelaka lokumu. Lokola Satana akomi mpe na posa lokumu, abengani ye pembeni na ye. Ndenge nga so na moi moto alingi lokumu mingi, nabengani yo na kombono na monoko na nga, nabengani yango. Ah oui, hein? Eh, olingi lokumu papa, osala nini? Olingi lokumu, nabengani yo pembeni na nga na kombono na monoko na nga, nabengani yango. Donc voilà Nom quoi. de Jésus. Bato balingi lokumu pembeni na nga te. Ah oui, hein? Ah, tokomi déjà koshite. J'ai yoka tokotama masolo ya Sankara na Papi le Prince, eza kuna mwa Eh, Sankara, Papi le Prince, il y a rien, ils sont des amis. Sankara et puis tokofanda tobeta basolo ba Sankara. Sankara azokotela. Nga natengaki, non non non, nayebisa ye Sankara boye, nayebisa ye Sankara boye, aza na courage ya kolobaka longwe Wenge Maison Mère, akoti epai ya Fally, ou soit alobelaka Fally na Ferre te, asala publicité ya Maison Mère, eza normal te. Oza na orchestre na bino, société na bino, boza na événement monene, pratiquement un an avant olobelaka yango te pour parler seulement de Fally et Ferré. C'est anormal, c'est anormal. Donc zwa soit courage ya kodémissionner. mpo okota epa mosusu ou carrément tika bato wana lobelaka orchestre na bino. C'est très important parce que Maison Mère eza na mposa promotion ya Zénith de Paris. Ah oui. Voilà. Et puis Blaise Elema, Sankara Dekuta, Papi le Prince, et il y a rien quoi. Papi le Prince aloba loba nani, Papi le Prince azo recadrer nde masta na ye parce que abungi nzela, ce qui est honnête, ce qui est juste. Bato balongwa justement na Maison Mère, Sankara nabi neti na Maison Mère, Sankara finga nani te? Comment moto wana no Sankara finga te? Baza ebele. Neti nani? Ebele, Héritier, baza vraiment ebele. Afinga Héritier te? Makasi. Afinga ye, hein? Donc voilà, Sankara Dekuta, je l'aime bien, mais c'est un garçon et asala comme na bandaki yango bien, mondaka mobebisa yango, ayebela oyo osala, soit zwa courage, oyebisa biso ke nalongwa na nga. On prend acte, c'est tout. Ça va, comme ça suka déjà, bo comprendre TV eza ngonga, masolo eza teme ebele, mais boyebaka tant ka ta ezala mwa mwa boni boyebi kaka. Jérémie Yoka, merci mpona koyamba biso. Mwa bato baolanda mo basalutation, toyebi ke tozongazonga lisusu déjà. Bon, nga azala pena na culture bambote trop te, mais ekopekisanga te napesa mbote na kulutu nanga La Fontaine Kilembe. Mais obwaki ye quand même. Napesi ye mbote. Nabi azala na culture ya mabanga te. Mabanga mpena marke jomo aye mpena boye ebiki na fei akomi mabanga siko so asisi vie alanda na bwakaki yo na otindelo lie tindela Western Union wana badérangement, faut pas odérangeaka bato. Ce n'est pas important. Donc kulutu nanga La Fontaine Kilembe, napesi ye mbote. Napesi mpe mbote na Aimar Mongaba, napesi kaka bango mibale. Bango nde basolola bien. Te, basololaka nga, basolo nanga eza ya te. Obenga bato, osengaka bato. Non, c'est-à-dire bato naotanga eza famille. Pour moi, c'est une famille. Ce sont des amis, ce sont des grands frères. C'est ton neti Aimar Monga, baleki na nga, mais alinga nabenge leki te. Aza o Jérémie Oka oga fête, obenga petite. Ah papa, so otebi na boye nyonso, omona kaka yo nde vie, mais obenga petit po nini? Napesi ye mbote. Basalutation na ye mpe un Et grand puis Kabs Kamena quand même, Kabs Kamena, napesi yo mbote. Mwana kisenso ya Lix aka na Poto. Nani? Kabs Kamena, napesi ye mbote. Baza ebele Te. bakisenso wana. Kabs Kamena, oui, vie na biso mpe Nero Mbungu mpe azala mwana kisenso ti, napesi ye mbote. Musicien moko azala mwana kisenso. Musicien ya kisenso nayebi te nani musicien ya kisenso. Tokombina suka na kokota makambo wana te. Un Musicien ya grand kisenso merci à ayebani te. Bina File. Nayebi ye te. Un grand merci à merci Ndombasi, un grand merci à mon vieux, un grand merci à ma jumelle Vodi Kalunga, un grand merci à Kat Bongo, le beau de la race noire, un grand merci à Angelica Chala, l'évaté de la presse, un grand merci à na bino nyonso bolingaka nga la selle. Merci na confiance mpe fidélité. Bosabonner na chaîne na bino Frok TV, banews ya bango basolo bozonka awa. Quant à moi, prochainement. Merci Chris Canard derrière la caméra, mosala kitoko. Bisous, je vous love, bye bye, à la prochaine.